ngine yezola kakunene imambu makuu mela kinembikisa kwa beto bantu ngeye mayiza munza wapye kwa nguvu Yesu Kristo kwandi antinza kaya visiri vyoko Yesu watutuma simo kimbangu impe vya ludi lelo ezali le 13 octobre tozali kosukisa feti na biso ya le 12 octobre ndenge toyebeli ekozalaka ezaleli na biso soki feti ekoyi na semaine nde na mokolo ya dimanche tolobi tokosilisaka feti donc ezali continuité ya mokolo ye wana batata na bamama lelo ezali tozali kokanisa na mtina na mokolo na le 12 octobre na ntina na histoire ya likambo oyo batata na bamama eloko moko nalingi na relever na ntina na histoire papa Simon Kimbangu nyonso asali azar ezalaki na kati te nyonso
mpamba te yango emonani mpe elakisami polele azalaki na contrôle ya parcours ya cheminement na ye na kati na mokili na kosote yango na baétape. Étape ya liboso, Papa Simon Kimbangu avertir na bato na mboka alobi na bango bukangami ezali koya mpasi kozala kolele kozala oyo nyonso amoni akokuka te azwa nzela akende. Tozali le 6 juin 1921 a avertir déjà bato alobi moment ya persécution et bandit. Donc oyo amoni akokuka te azwa nzela akende pamba te mobeko ye kolanda alobi moto akozongisa te ata babeti basali mpasi okozongisa te. Papa Simon Kimbangu akende na clandestinité de 6 juin jusqu'au 10 septembre. Na bandansanda toyebi discours nde alobi na bango tango ekoki mpona kende kokutana na moyini po akanga ngai tango ekoki. Donc le 12 nde bakokanga Papa Simon Kimbangu. Le 3 octobre ba condamné ye. Toyebi histoire, condamnation à mort, ils allaient changer la condamnation à perpétuité. 30 ans après, jour pour jour, le 3 octobre 1951, 30 ans et coquille, et le matin du 4 octobre, à 6 heures du matin, Papa Simon Kimbangu abimi na prison à Fandi, na couverture na yeba pesakala la kana prison. Porte ezali ya kobuka na te, fenêtre ezali ya kobuka na te, mur ezali ya kobuka na te. Et le côté, mais abimi. Bagarde babangi balobi, ah, mbuta. Te zonga nanu. Yo zonga tango mundela yaka na ba 9h, bongo yo bima. De façon que amona te ezali complot na biso to bimisi yo. Obite bana bo banga te. Pamba te fungola ya prison mundela mutazali na yango. Donc bozali na fungola te, bo banga na binote. Ndeli solo ya Papa Simon Kimbangu na ba soldat et bandi. Aïsi bango bokitisa minduki. Pamba te bango bazalaki na position na minduki na bango pamba te ba considéré comme prisonnier dangereux. Nde na yango Papa Simon Kimbangu obanda kosolola na bango et toyebi conséquence na yango ti mundele aye abwakeli e couverture alobi na ye banda lelo boloko na ngai esili. Donc Papa Simon Kimbangu dira à compter d'aujourd'hui boloko na ngai esili. Et c'est comme ça dans la négociation bazali ko bondela ye azonga dans la prison pour la décision utalikolo et c'est comme ça il va faire le malaise, il y a mot de ventre, ba komemaye na dispensaire et il fera là-bas 8 jours. Du 4 août et du 4 octobre, pardon, jusqu'au 12 octobre, Papa Simon Kimbangu restera dans le dispensaire et à prison jusqu'à ce qu'il va annoncer qu'il a Kokufa le 12 octobre, à 15h, et Toyebi la suite. Et Zalaki Nantina n'a bien fondé la histoire Batatana Bamama. Na mokolo molelo, motune yeli biso. Tozali ko fete, mokolo yango, pambate, mokolo yango, e monani monene. Mais motuna na biso toke kotanga yango na mokana na psaume. Na mokana na psaume Salomon azali kote ya biso eloko moko ya motuya. Mpamba te ndenge na lobaki lobi 68 ans après fête yango ebandi esili valeur matérielle et revêtir complètement le valeur spirituelle. Na kati ya valeur spirituelle fête ya lelo mpo moto alobake ngai nazalaki na fête ya le 12 octobre 2019. Est-ce que zali nantina ete to yaki na ndako na Nzambe to defilaki to kolia mpondu na suka to bimi to kei nde nazalaki na fête ya le 12 ou fête ya le 12 la kati na bomoya moko na biso ekozala revêti na caractère spirituel na kendeki kokutana na Nzambe ya banzambe Nzambe ya kozalaka na contrôle ya temps na circonstance ndenge to pesi yango na kati na histoire. Nzambe wana azali maître ya temps na circonstance balobi azali Nzambe ya bomoi. Soki balobi na yo ete Nzambe na kobondelaka azali Nzambe na bomoi elingi koloba nini Nzambe na bomoi elingi koloba ete Nzambe wana azali na bomoi. Papa Mitterrand azali na bomoi. Soki na lobi na ye bonjour akozongisa ngai bonjour. Papa Mitterrand nazangi mbongo ya bisi pesa ngai $5 na sali demande à répondre à habiter na zana yangote ou bien le bin ngai te zwa zela na kopesa yo. C'est-à-dire il y a une interaction de bapengi azali Nzambe na bomoi. Bomoi ya Nzambe zali te ya kombo ya grandeur te. Bomoi ya Nzambe zali dantina ete ngai yote ngai
nazali na relation ya interactif na nzambe wana soki na leli akoyokaka na sengi na akopesaka asengi akoyebisa ngai te mikolo yo te pamba te la akomi nzambe ya bomoi na ngai, il est vivant. Na mokanda na psaume Salomo azali koloba eloko nini to simba na ntina na mikolo ya boye. Alobi eloko na liboso moto ifo ayekola ezali komipetola, moto ayekola komipetola, moto amituna motuna likabo nini ndakopesa epai na nzambe. Nzambe oyo asalaka nyonso pona ngai, nzambe oyo alongolaka ngai mpitsoli ntango nakolelaka, nzambe oyo asimbaka ngai ntango nalingi nakweya, nzambe oyo apeliselaka ngai mwinda na nzelo ezali ya molili, nzambe wana nakopesa na ye nini? Nde na psaume balobi na biso biloko mibale tokoretenir. Eloko ya liboso balobi nzambe akosepelaka na motema na moto oyo ezali kondima verite. Nzambe akosepelaka, le plus grand sacrifice nous pouvons lui donner ezali tozala capable ya ko reconnaître une vérité. Cette vérité là n'est pas balobo na la tikitoko te. La vérité c'est tout est en moi. Naïbaki lelo le 12 naïe menazaya kokukate nazali ndenge papa kolingelaka te. Omoni nabandi ko reconnaître en moi une vérité. Naye ko masquer yango te na ko ganga, naye ko masquer yango te na créer une forme de joie. Pamba te muta komi mayele koleka nzambe. Azali na capacité même quand ça ne va pas, il va les traduire en très bien. Pamba te akosala kolata ko se maquiller, akolata cravate, ko se parfumer. Beaucoup limbi sange zali na ngai ngai quand je veux mal, je m'habille bien. C'est comme si je cherche un confort. Donc, cela veut dire que l'homme a la capacité de maquiller quelque chose. En lui, il peut créer une forme de joie, de crier, de faire tout pour masquer un ça ne va pas qui est en lui. Les lots yekola eloko moko ezali leçon to yekola kasoki na moni na kati na bomoi na ngai ke nazali na nzela ya molili, nazali na mposa nzambe apelisa mwinda ndenge nini na kusenga mpo apelisela ngai mwinda tango nalingi kokoya nazali na likete azali roche d'appui ya bomoi na ngai ndenge nini na kolela epai na ye mpo ete azala réellement roche d'appui ya bomoi na ngai. De balobito yeba ko reconnaître en nous la vérité que ça ne va pas. Nazali na ndenge tata lingela kite. Mon lelo kona liboso bala ke si biso lelo na psaume. Et lelo kona mi bali to retenir na psaume balobi Salomon zali kotuna quel est le plus beau sacrifice je peux te donner. Nzambe alobi na le plus beau sacrifice tu peux me donner c'est toi-même. Mi pesa yo mokoli mbeka. Ndongo te ntinzani tete kukanisa te pona tiaki $1000 na le 12 octobre ndembeka na sala ke pai na tata te mbeka uyo elumbi solo ya malamu na miso na yesi moki mbangu ezali mpo ete na mitiaki na zala mbeka muta kozala ka mbeka na miso na nzambe ndenge nini lolendo alobi yango brise mon orgueil personnel. Eloko leki ko boma lolendo na kati na bomoi na moto ezali te batata na ba mama. Mokolo mosusu tozali kotambola ndenge tokeneka ba voyage na papa na kozalaka na mwa chance moke soki bato nyonso balali na motuka na bani kutuna papa mituna. Na tuni papa motuna nolobi papa limbisa ngai na kozalaka na motuna moko. Mama mikala na yoki azali koloba parmi des choses que papa Simoki Mbangu détestait, c'était l'orgueil. Mais moto na ngai papa bongo soki neti yo parce que ngai na kozwaka référence moto mosusu te parce que papa azali papa na ngai bongo soki neti yo papa olatisami lolendo est-ce que comme une contradiction te ne loko tata Simoki Mbangu kolingaka te abi na ngai oui na kozala na contradiction yoka réponse na papa alobi oui tango ngai papa Simu na latisami lolendo eloko wana kimbangu ezali na kati na ngai ekimite ezali mais ekobimisa mbuma na yango te
pambate à moi Jésus na lati lolendo ezali mais ekozwa pleine expansion na yango te pambate eloko moko ekomi koétouffe yango batata na ngai bongo biso banzete na kokauka tango tokolatisama lolendo tokokomaka banani ye tokozelaka nini epai ya Nzambe balobi kaka senga pardon epai na ndeko mikitisa te alekisi ya mimi nani ozali komitango ozali kaka mwana tata Simon Kimbangu te alobi parmi des choses ye à détester ezali lolendo na kati na moto emonani na ba forme na pe na ba style ya ndenge na ndenge batata na ngai na ba mama na ngai lelo ezali le 12 tika mokolo oyo ezala mokolo na gloire lokola Nzambe a signifié yango epai na bato mpe na ba génération de génération etika na mokolo na gloire le 12 octobre 51 tika tout ça la partie ya gloire ya mokolo moye gloire na biso ezali te na kozala minene kasi ezali na ntina ete toluki tozala biloko mpamba na miso na ye tata mpe na kombo na ye tata batata na bamama elembo nini elakisi na yo tokolingaka Simon Kimbangu elembo kaka moko boya kosala likambo na kombo na ye osala likambo na kombo na ye elembo na bolingo yango wana soki alobi na ntina na bolingo oyo kokolakisa epai na ngai ezali na mikitisa na miso ya papa Mitterrand na komekitisa moko mosusu na teyaka awa na lobi batata na bamama bomoni na ezali na lingomba batei biso te ete moto azali koluka na kati ya pardon raison te wana mokili nde etei biso tozala na raison elingi koloba ete soki na papa Georges ndenge azali liboso na ngai tozwani likambo ngai nazali kulutu na mbula donc nazali kosi attendre ye azali leki asalaki mabe une fois ya kosenga ngai pardon omoni lolendo bien que nazali na raison mais Nzambe a considéré ngai moto na lolendo pambate na métier na statut ya intouchable irrévocable na ko bouger invincible pambate azali leki comment on bananga na miso na bato te Nzambe alobi na ntina na bolingo na ye mikolo mibale misato leki pe alatisa lolendo alonga kuna imbona kana azana nini te ngai nakoya papa ebiaka na une minute limbisa ngai papa Georges peut-être ngai moto na lobaki mabe peut-être ngai limbisa nazali kaka tozaka kaka bande papa mama limbisa omoni pamba te bazali kote ya biso to luka la paix non le pardon pamba te moto akolukaka la paix akosidonaka une autre dimension pamba te azali moto azali kolona kimia ezali elembo esika Nzambe azali biso tozali ba porteur ya lumière nde na mokanda tokei kotanga ya Matthieu balobi na biso bozali Mungu aya bongo soki Mungu esili elengi mosala na yango nini omoni Kimbangiste lelo na 2019 aizali conscient ndenge batei biso na mokanda na psaume tozala la vérité toluka vérité. Quelle est cette vérité? Nous sommes conscients de perdre sa veria sel oyo bateyaki biso lobi to perdre Mungu elengi wana Mungu oyo zalaki kimbangiste pona nini pamba te batata na bamama bino bamama bokolambaka biso pe batata tolingi kolia soki moto azali kolia eloko supu madesu eloko nyonso eloko ya liboso moto akoyebaka na monoko na ye Mungu biloko Mungu ezate ou bien biloko Mungu eleki ezali eloko moke mais ezali na saveur moko capital na notion ya goût ya moto Nzambe na bonzambe na ye aye na mokili akamati liboke na bato abengi bango bakimbangiste alobi bino bokozala mwingwa ya mokili bino bokozala mungwa ya mokili na bino nde eloko ya moke eloko zangitina mais comme capital na eloko nyonso kosalama na mokili il faut mungwa oyo ekota soki ekoti te biloko wana ezali pamba kimbangiste balobi mwinda tata Simon Kimbangu aye batata na bamama apelisi mwinda na sika nantina nini tata Simon Kimbangu apelisi mwinda na sika tozonga na histoire batata
batata na ba mama bato nyonso baye ko bondela banda lobina awa bazali ko répéter eloko moko. Congo Brazza, Congo Kinshasa, Congo Angola. Ezali bassin ya eloko babengi Royaume Congo. Na kati na royaume wana ezalaka structuré, ezalaki organisé. Wana nde sika likambo na tata Simon Kimbangu ke ko botama. Mais na kati na royaume wana likambo moko ya ko salama. Ezali tango mindele baye pour to kota en esclavagisme ya kitoko ya bien. Eloko na liboso bakei ko luka le roi. Babengi roi Nzengankovu. Tango bazui ba baptisé ye. Mokolo babatizaka ye nde mokolo oyo babengi on a exproprié notre spiritualité. Pambate na mokolo wana babatize ye nde bazui esprit na ye ba bandi kotia ye le dogme ya maele na sika. Ndio komona dans toute forme ya colonisation et esclavagisme ezali na mokili. Il y a que chez l'homme noir que l'esclavagisme est allé trop loin. Pambate, nous avons perdu notre spiritualité. Pambate, nous avons perdu le repère de notre Dieu. Mais ce que tu kamati ba calcul tout ça la mathématique, banda batemi ya Nzengankovu le roi ti le 6 avril 1921 tozali na 430 ans eleki. Mais mon kanana Nzambe zali ko lakisa na biso tango Nzambe zali ko tinda na Abraham alobi kende tala momoni mokili oyo o ezali mokili na pesi da yo pe na libota na yo nyonso. Kasi bako kuzwaka mokili oyo nsima bakende boumbu ya 400 ans. Si bana boumbu ya 400 ans nde bakozonga koya kozwa mokili oyo. Ezali na kati na mokana na Nzambe batata na ba mama. Lolengi moko pe pa ina biso likambo yango esalami après 400 ans. Tata Simon Kimbangu aye babengi yango éveil spirituel. Abandi ko sala makamu isi apele si mwinda ya sika mwinda wana nde ko éclairer mokili. Asengi na biso to ya kosimba flambeau to simba yango biso nyonso to simba mwinda wana mpo etengingisa mokili. Ngai na yo mutuna na biso lelo ezali est-ce que mwinda na yo ezali ya kopela est-ce que ozali kaka na saveur ya mungwa na biloko oyo ozali kolamba est-ce que mungwa ezali est-ce que Nzamba ukamata oli susu lokola mungwa atio na biloko mpo olamba ou alamba yango ou to komi lokola mungwa oyo esili saveur musala na yango ezali te komi lokola poussière komi lokola zelo bakobwaka yango batambola likolo to banga batata na ba mama likambo oyo tozali ba privilégié ba benga biso to faire partie ya likambo oyo elingi koloba te ke to komi ba endroit non tozali ba privilégié mpamba te Nzambe ala kisi na moko na biso grâce po totangama na molongo na ba ye abengi pona kotonga mokili na sika. Batata na ngai na ba mama na ngai mobeko na Nzambe nde ezali seul élément ndenge elobamaki lobi awa moto soki bakotuna ye balobi elembo nini yo kolingaka Nzambe. Nzambe apesi li réponse alobi si vous m'aimez gardez mes commandements. Rien d'autre. Soki bokolingaka ngai bobomba mibeko na ngai mpamba te na mibeko nde ezali seule unique opportunité ya kosalaka choix entre le mal et le bien. Tu as choisi le bien. Donc olingi Nzambe. Pas compliqué. Batata na ba mama biso nyonso tofandi awa tozali na keti ya eloko moko. Moto na ndenge na ye. Tozali kaka na keti ete Nzambe se manifeste na bomoi na biso. Nzambe amilakisa moto na mposa na degré na ye. Mosusu alingi Nzambe alakisa mpa azali na likanisi, azali na mituna Nzambe répondre. Mosusu azali na ikokoso Nzambe alongola likambo. Moto na likambo na ye. Batata na ba mama soki tokei kuluka na kati na mukanda na bomoi totala ndenge nini Nzambe azali ko sala kati na moto. Tokuti makambo mibale se répéter mingi. Tokuti makambo mibale oyo Nzambe soki moto azali na kati na kolela nde Nzambe ayoki kolela na ye na ndenge nini. Na ndenge na liboso tokuti Nzambe akolakisaka moto grâce. C'est-à-dire moto asengi Nzambe te. Moto azali na kati na état na ye ya faiblesse. Mais Nzambe alakisi ye grâce apesi ye solution. Ayoki kolela na ye. Moto akomi kokama. Mais nini likambo ezoli yango solution te Nzambe alakisi yo kaka mawa na ye.
eteni ya mibale tokuti na kati na mokanda na bomoi moto alingi aimpressionne nzambe abongola regard na nzambe nzambe atala ye alobi je ferai tout de ce qui est de mes forces pour que Dieu tourne sa face atala ngai. Tokozwa exemple wana na kati na mokanda na bomoi na dans les évangiles ya Matthieu. Mutu moko abandai kobenga Ezaché. Mokolo mosusu nkolo Yesu azali koleka. Ndenge kaka ezalaki bato ebele bazali koluka batala nkolo Yesu. Ye azalaka mokuse. Aluki ndenge nini ya kokutana na nkolo Yesu. Toyebi na kati na mokanda na Nzambe bato mosusu asimbi kaka nkolo atelemi atuni nini apesi solution. Mosusu bayele ko nkoka nini Nzambe atelemisi nkolo Yesu atelemisi. Donc nkolo Yesu azali kosala yango lokola mutu akobola mbongo aleki ebele. Ayokaki sango na nkolo akosalaka ba miracle. Yesu kwa azalaki mokuse na fulu na bato aluki ndenge nini akokutana mpe na nkolo apose problème. Aleka na koto yo moyen te azonga koto yo moyen te azwi likanisi alobi te ngai fona mona nkolo amati likolo na nzete akomi likolo na bato nyonso azali komona ndenge nkolo azali koleka batata na bamama likambo na Nzambe moto ifo asala effort nkolo atelema basolola te mais nkolo atelemi atali na likolo alobi na Ezaché descend viens. Aujourd'hui, je vais manger chez toi. Parce qu'il a su parler avec son cœur. Parce qu'il a su parler avec sa force. Parce qu'il a su parler avec son intelligence. Parce qu'il a su parler avec toute sa créativité d'esprit. Omoni. Atelemisi nkolo. Pambata zalaki na mposa. A dégager énergie spirituelle. Oyo nkolo atelemi. Alobi kita lelo na kolia na ndako na yo boni ngai na yo na mokolo mwa lelo tata Simon Kimbangu aleki le 12 to telemisi boni kati na biso boni moto a dégager énergie tata Simon Kimbangu lelo akotelema na ndako na ngai lelo papa akotelema awa pe akoyoka kolela na ngai soki José asalaki yango ngai na yo pe tozali capable tozala yango tosuki boye na nkombo na tata mwana mwana santo kosengela kamanso amen.
Na komba tata mwana pe Molimo Santo. Kimangisto ye. Kimangisto ye. Kimangisto ye. Papa Simon Kimbango ye. Papa Simon Kimbango ye. Papa Simon Kimbango ye. Tokomisi Nzambe pambate asali biso grâce lisusu na mokolo lelo. Tokoma na esika oyo. Motuya oyo eloko motuya tozwi lelo epa papa Yves ya solo. C'est une grande leçon. Pambate l'Obézalaki le 12 octobre. Lelo dimanche, tu es aussi sa fête à Lobi. Lobi tu es déjà naba obayaki. Tu es makambo yo et pesa melaki biso pour cette grande journée. Bana pa Simon Kimbangu to kena biso musika te. Il est vrai, comme nous le savons tous, tout tangango na ba histoire, toyoka kana ba parents, toyoka kana lingomba, que papa Simon Kimbangu a souffrir pendant 30 ans, à souffrir, nzoto yoki pasi pona lelo biso tozala nesika oyo. Tozongi la histoire te, papa il va passer biso moi histoire en résumé. Kasi souvent na milobaka soki to komisi likambo na Nzambe banal to faire perdre ngo monene nango. Comment je peux m'exprimer? C'est vrai, tozo betali solongo, c'est comme si oui, il a souffert pour nous. C'est comme des bâtiments, oui, c'est vrai, Jésus a souffert sur la croix pour Nabiso, et puis voilà, il a il a racheté nos péchés. C'est trop facile. C'est vraiment trop facile. Soy totali, mon côté kat Nabiso, je dis bien qu'on va nangai, nako sacrifier vie nangate. Surtout au regard des êtres humains, autokomilelo, au regard yamte amabe, autolati lelo, je vais réfléchir. Et encore, même après réflexion, est-ce que je pourrais nandima nakota boloko nazwa nkuba parce que nana fimbo c'est petit ba betangai pe nazana capacité na puissance ya ko stopper likamongo menandimi yango nzoto et souffrir pendant 30 ans. Nazala humilié. Nalia kabiloko moko neti ba pesa ba nyama. Natika mwasi na bana. Alobité. Au nom de la vérité, nandimi nakota boloko. Nani yango ondimao. Soki lelo nzamba tuni qui est prêt à se sacrifier pour les autres ici, nous aurons tous une raison, une explication. La preuve. Asengi biso ko tuté, to sacrifier ba vie na biso, bien to sacrifier nzoto. Asenga biso kaka, to landa maya sengi biso. Aussi simple, hein? Asenga biso te, ote bolsala lokolanga, bakanga bino, bosala beta bino, non. Alobi bolanda, oyonga nazo senga bino. Bolingana. Aussi simple que ça.
même ça toza incapable topesa yango. C'est vrai papa Yves vraiment oyo alobi na esika oyo atangi na kati na motema na ngai na oyo nyonso, je dis bien oyo nyonso ezalaki na kati na ngai. C'est pour ça même tango nazui maloba je me dis qu'est-ce que je vais rajouter. L'orgueil, nous sommes tous des orgueilleux. Pouvons-nous kolanda nzambe na lolendo? Non. Pouvons-nous nous prétendre kimbangiste? Netolobaka, je suis 100% kimbangiste. Est-ce que nous pouvons le prétendre na kat na lolendo? Non. Mbala moko ndeko moko azui pasi baswani na ndeko mosusu ba discuter moi situation bazwaki baye komona ngai ba moko na bango ai to solola tango expliquer ngai situation. Bon, c'est vrai so totali na kibomoto oya expliquer ngai situation azaki na raison na kibomoto. Kasi nebisi merci ndengwe ko oye pa na ngai ko loba préoccupation na yo kiyo sikoyo yo moni ndenge nini. Oh mais non, mais ezalaka te toza bandimi comment yazo se comporter ningwana ngabi nyonso wana toyoki nyonso lobi wa manka kinga respect batu bazalaki wana bayoki ngabi ndeko nyonso toyoki mais sikoyo olingi nini loba nanga parce que si tu as quitté chez toi oya to solo là c'est parce que c'est une démarche que olingi kolanda pour et aboutir à quelque chose. Olingi nini. Ndekwana lobi oh non mais maman ofandisa biso ngabi te. Parce que ko fandisa bino na état d'esprit eza pour d'abord régler ba compte na bino na misu na ngai. Ce n'est pas bon ni pour vous ni pour moi. Na lobi mais kasi la démarche au salut, le but est quand même, tout ça. Mais la démarche au salut, yo monité que vous allez quand même bien, peut-être au solo là, yo benga ndeko wana bokende na mopanzi bo solo là, okene ka ko bongisa lobi ka atala. Na ebité loko ni sali biso boye tozala na biso bien, mais nazo sepela te to koma boye. Tamsusu liloba na salaki na lobaki limbisanga wa te mama arozo mapeka te mama limbisanga mais non en tout cas maman demande-moi tout sauf ça ne me fallait même pas venir me voir parce que le binanga akozwa mapeka parce que akoko malolendo. Mais yo zo laksanga ni nwana eza lolendo ki mangisto ye oyo zo lakisanga eza lolendo parce que lobi soki na ke verrier to solola akomona neti voilà ngana bi akoma lolendo non souci na yo eza kaka ye wana akoma lolendo bongo yo ozo sala onezani o te ma maman eza ndenge moko te eza quand même ndenge moko te mais eza ndenge nini kasi mais non yem ta banda kinga mais kasi sikomoni oye pa inanga parce que lobi ke nga naza mama na lobi tukutu te ke naza papa Simon Kimbangu te kasi lobi pa mama tala likambo donc tu cherches à arranger quelque chose oui ou non. Topotana ti et salamate. Bref, c'est vrai, les cambo na lobiango awa pourquoi?
Parce que c'est vrai, c'est ce qui se passe aujourd'hui jusque na bano amiki. Tokotala peut-être na longoli papa Charles na longoli ya fidèle parce que ya fidèle a bêta papa Charles bambata mais papa Charles a hollandais kaka. Na longoli bango. Bana ba 2 ans, 1 an. Soko matika na ba 4 ans. Bana ba comme na binemi. Ba 4 ans, 5 ans. Et commis binemi. To contaminer bango. To contaminer bana. Parce que yo parents o comment ko récolter binemi. O comment ko lona binemi. Nyonso wana ezali lolendo. Parce que lolendo so elati mutu, ludi kikilo. Tu ne vois plus rien. Est-ce que muta lolendo akosala nzambe na bosolo? Non. C'est une vérité. Quand tu es rempli d'orgueil, tu ne vois plus le mal qui est en toi. Tout le mal est à parce que tu es plein d'orgueil. Toi, tu ne fais pas du mal. Yo karabasala comme abbé. Tu pointes toujours les autres du doigt. Toujours. Esaïe. Ou on est comme il y a problème. Parce que Moutou, Azani mon intimité à réagir, moi je peux comprendre, je me dis bon, Dengue y a appliqué à Kapenza, œil pour œil, dent pour dent, parce que Azani mon intimité. Kasi biso, à côté de œil pour œil, dent pour dent, Tozana, Papa Simon Kimbangu. Oyo Azo imposé biso. Poursuivre Nzela Naye, Otalande Konayo, avec compassion, avec compréhension. Ça, c'est ce que lui nous impose. Sikoyo, est-ce que biso, tozotambola na vérité? Parce que batum soit kanisaka, kotambola na vérité. Ngana sala ke kobote, na yibanga na ngaite. Mais pas si ngayo ata eloko moko sala na kombo na nzambe oko sala ngote. Donc, ça veut simplement dire que tu n'es pas dans la vérité. Tosuka lokola Abel tena Caïn. Oyo abominde konaye. Parce que Zoua et Botaka, le lendo et Botaka Zoua. Parce que Talio a moningo le ah, mais non. Pour n'anier. L'orgueil engendre tellement de choses négatives na vie à Moutou. Tellement. Oh, Caïn, Lelo, to comment la passion tala. Parce que même Nzambe, oh, ya salaye. Atuni ndiko na zabi. Atuna Nzambe, est-ce que naza gardien frère nanga? Azotu na Nzambe. Au lieu afu kama lela. Asenga bolimbisi. Azotu na tata Nzambe. Est-ce que je suis le gardien de mon frère? Donc, alati même le lendo na moto asalaye. Ban tata Simon Kimbangu, vraiment, si le 12 octobre 1951, après 30 ans de souffrance, Papa Simon Kimbangu a tika kinzoto, mais seulement après 30 ans. Une année, 2 ans, mais 30 ans. Tout respecter, ne fût-ce que ce sacrifice. Et la seule façon de respecter en gros, c'est vrai, n'est papa évalué na biso. Muinda o tuté na saba mesa, tuté en likolo mesa. To refléter tata na biso, s'il vous plaît, to refléter. Ce que mutaye bio amoni albi non, maman yo tata yo na humilité makasi.
ndeko azala na bolingo balobaka moto mosusu otali olobi non il dégage de l'amour moto azo dégager bolingo alobi na ete avandi ka otali moto alobi non c'est parce que Dieu a sali ete mwinda na ye emonana même na moto oyo un quelconque une quelconque personne amoni atali ka eyelaka biso ko otali moto non moto azo dégager bolingo makasi. C'est parce que la lumière de Dieu brille en lui. Et normalement, biso nyonso efotoloka mwinda atasi mokimbango epela kati na biso. Tosisi bongo na komba tata mwana pe molimo santo. Amen.